Nomination na ngai oyo le gouverneur Daniel Bumba Lubaki, en concertation avec son vice-gouverneur Eddy Yele, basalaki à ma personne. Nazo lancer appel na ba Congolais oyo baza na ba engin, bozali na yango, mpe nazosenga na ba Congolais tosuka kaka te na osombaka ba 207, tosuka kaka na yango te. Naosenga na ba Congolais oyo baza na ba engin bakoka kobenga nga mpe tokutana dans le but totia oyo babengi arsenal, une machine d'offensive contre les immondices. Quelque chose peut assurer les Kinois et Kinois. Eza nini? Je suis le meilleur mobilisateur que l'UDPS n'a jamais eu, même dans le passé, même dans le temps actuel. Je suis le meilleur. Et l'assainissement, c'est la mobilisation. Dans les jours où Ezoya, c'est boulevard Lumumba, des robots ya Sendwe jusqu'à l'aéroport. Bato bazonga 2 mètres en arrière. Oteka na boulevard, otie biloko no vraiment na trottoir. So pine moko ya voiture moko boye eleka na contrôle technique te, elongo ebeti yo na tolo, okufa. Nous allons prendre des mesures impopulaires. Les gens vont critiquer, mais après les gens vont applaudir. Masolo ya sika ye na Kinshasa avec la société BDN Nettoyage. Pour garantir l'hygiène dans notre environnement, la société BDN Nettoyage vous offre des services de qualité avec des matériaux aux normes internationales. Pour les nettoyages urbains, nettoyage de bureaux, nettoyage des salles d'école, nettoyage des appartements, nettoyage hospitalier, remise en état après déménagement, traitement phytosanitaire, espace vert. BD Nettoyage vous offre aussi un service des femmes de ménage expérimenté pour tous vos besoins. Une seule adresse, avenue Révolution numéro 4, commune de la Gombe. Référence, hôtel Meriba, Prince de Liège. Pour tout contact, plus 243 97 91 99 381, plus 33 61 388 63 38. BDN Nettoyage, le meilleur de l'hygiène. BDN, c'est la qualité de notre service. Merci beaucoup à la presse de la liberté. Aujourd'hui, je vais communiquer à ma qualité de DGA de la Raskin en charge des questions techniques, c'est-à-dire la régie d'assainissement de Kinshasa. Souvent, j'ai fait mes communications na lingala facile pour bato ba comprendre, et na Chine basalaka pe communication na français te, basala yango na chinois. Nous devons valoriser ba langue na biso authentique, et la mission que nous avons, c'est aussi une mission de sensibilisation ya population ya ville-province de Kinshasa na oyo babengi makambo etali assainissement pe salubrité. Je remercie l'Éternel Dieu oyo apesaka pe asalaka na ngonga na ye. Personne ne l'impose le temps de faire quelque chose. Asalaka na ngonga na ye. Je remercie le président de la République, Félix Tshisekedi. d'avoir validé facilement. Nomination na ngai oyo le gouverneur Daniel Bumba Lubaki en concertation avec son vice-gouverneur Eddy Yele basalaki à ma personne. Donc je remercie le gouverneur Daniel Bumba Lubaki. Je remercie bato nyonso bayambaki nomination na ngai avec joie, oyo balobaki, oyo bareconnaissaki combat na ngai de longue date. Nazosenga mpe na bato oyo bamonaki ke je n'avais pas de qualité ya kozala nommé, soki baza na savoir faire, soki baza na ba connaissance, naza disposé ya koyoka bango mpo tosala oyo babengi mission oyo bapesi biso. Ça ne servira à rien kovanda kaka koloba akokoka te. Soki ozoloba akokoka te, c'est que vous, vous avez ba idée oyo okoki kopesa nga mpo nakoka. Il n'y a jamais eu des hommes complets. Donc je suis disposé ya koyamba nyonso, même na téléphone, même oyo baza mosika, mpo bapesa nga makanisi. Mosapi moko esokola elongi te. Donc je suis disposé, c'est ça le patriotisme. Aujourd'hui, je parlerai beaucoup plus de l'assainissement, de la mission que mon chef Daniel Bumba m'a donnée. Raskin, c'est la régie d'assainissement de Kinshasa. Ils en ont 5 missions. Mission liboso ya Raskin eza la propriété publique. Peto. Mission ya mibale ya Raskin eza l'heure tosali peto, tozwi ba immondices, ba déchets, eza oyo babengi évacuation. Troisième mission ya Raskin eza embellissement, c'est-à-dire l'heure tolongoli place wana, tongengisi yango mwa ba fleurs, mwa ba nini. Quatrième mission ya Raskin eza régulation, c'est-à-dire kocontrôler bato nyonso oyo basalaka misala ya bopeto ya assainissement. Pe cinquième mission ya Raskin eza lutte antivectorielle. Bomonaka na basera Mobutu ba epompa, c'est-à-dire lutte antivectorielle. Bapesi biso mosala ezali monene, mais rien n'est impossible à celui qui a le courage. Rien n'est impossible soki tosali yango biso nyonso ba Kinoise na ba Kinois. D'abord, mosala eza monene. Nazobanda par kosenga na ba députés provinciaux ya ville province de Kinshasa ba soutenir Raskin, ba appuyer biso po baza kaka na Kinshasa comme ville, ba faire participer oyo babengi population na ba travaux ya assainissement, c'est-à-dire baza, ils ont été élus, ba faire participer ba population ba base na bango na ba travaux ya assainissement, ekozala bien kitoko. Nazosenga na population kinoise bazongisa pas na slogan mais na pratique. Maloba oyo ezalaka serie ya un père moto na moto abongisa. Bazongisa yango. Nazosenga na ba jeunes bazongisa système ya oyo babengi salongo. Dejà na moment oyo tozwi ba fonctions, la population est déjà impliquée. C'est-à-dire, nazo remercier bato tout oyo babengaki ngai mpo basignale nga ba poche ya oyo babengi ba immondices, ba fulu. Nazo remercier bato oyo babengaki nga mpo na kote ya ekole Lodja. Nazo remercier bato oyo babengaki nga mpo na Kitoko Place na Limete. Nazo remercier bato oyo babengaki nga mpo na avenue Kigoma Mweka na Lingwala. Nazo remercier bato oyo babengaki nga mpo na croisement Itaga Mushi Huilerie Camp Lufungula Lingwala. Nazo remercier bato oyo babengaki nga mpo na saut de mouton Pascal Ecole Luka. Nazo remercier bato oyo babengaki nga mpo na croisement Itaga Dodoma Barumbu. Nazo remercier bato oyo babengaki mpo na rivière Munguludiaka na Matete Lemba oyo esala debordement mpo na inondation. Nazoyebisa mpe na bato nyonso oyo bazolanda nga na moment oyo, appelez-moi pour m'indiquer oyo babengi bafulu, baplace oyo eza na baproblème na plus 243 085 084 65 55. Je répète encore 085 084 65 55. Nayamba nga moko mpe ekipe eye kokoma. Nazosensibilize ba Kinoises et Kinois na salubrité citoyenne, c'est-à-dire kotika kobwaka oyo babengi ba déchets neti plastique, kobwaka yango na ba milieu public mpe olobi ke eza balabala l'État. Non, tozala un peu discipliné. Nazosensibilize bango na protection de l'environnement. Avec Daniel Bumba Lubaki, dans le jour, dans un avenir proche, bokomona oyo babengi impression ya ba poubelle en sachet oyo ekozala ya trois couleurs. Ya trois couleurs wana eza ya ba fufu, eza ya oyo babengi ba plastique, eza ya oyo babengi ba milangi ba metal. Ça permettra que na niveau ya ba ndaku déjà traitement ya ba déchets esalamaka déjà ntina oyo balobi ba station de transit. Ba station de transit eza bisika oyo babandaki kokende kotika bafulu. Ezalaka plus de 61 oyo Union européenne ayaka nango nyonso ekufa. Mais ngai tant que DGA chargé ya matière technique, je compte na confiance oyo le gouverneur Daniel Bumba apesi ngai qu'il mettra les moyens pour que je puisse réaliser mission oyo peuple azozela na ngai. Je vais proposer ba station de transit souterrain neti ba dalle. Namonaki yango na Suisse na ba video malgré nao nabima nakenda Europe te. C'est-à-dire ba station de transit souterrain. Pourquoi souterrain? Nakotala ba station de transit oyo Union européenne esalaka, ezalaka ciel ouvert, ça pollue l'environnement. C'est pour cela quand il y a yo babengi problématique ya évacuation. Leur problème évacuation ezalaki lisusu te, solo ebetaki bato oyo ya pembeni ya ba station de transit. Station de transit eza bisika oyo bato ya pusu bayaka batiki matiti mpo bazwa yango bamema yango na place oyo esengeli ya transformation. Mais esalami ke ba station de transit wana tellement ezalaki ya polele, epesaki solo, epesaki maladi, epesaki banzinzi. Moi tant que DGA ya régie numéro 1 ya assainissement ya ville, je suis en train de proposer ba station de transit souterrain. Nazo lancer appel na oyo babengi, nazo lancer appel na ba partenaires nationaux et internationaux. Pourquoi nationaux? Il y a des Congolais oyo baza na ba engins. Par rapport na ba immondices oyo toza nango, production ya ba immondices na ville na biso ya Kinshasa. Ça, Kinshasa ezo produit beaucoup des immondices. Mais na ba engins oyo toza nango na niveau ya hôtel de ville, en attendant oyo le gouverneur Daniel Bumba asi a commandé, nazo lancer appel na ba Congolais oyo baza na ba engins, bozali na yango, pe nazosenga na ba Congolais tosuka kaka te na osombaka ba 207, tosuka kaka na yango te. Naosenga na ba Congolais oyo baa na ba engins bakoka kobenga nga mpe tokutana dans le but totya oyo babengi arsenal, une machine d'offensive contre les immondices. Mais nasengi na bango bongo mpe nayebisi na ba partenaires internationaux oyo bayaka lobi mpo bainvestir na makambo etali assainissement oyo bazwaka déception, nazo assurer bango ke avec Daniel Bumba Lubaki ils ne seront pas dessus. C'est-à-dire, venez avec vos projets réels mpo toyeba ndenge nini tosola mpo elanga ya baimmondice na Kinshasa eza monene. Donc on ne peut pas monopoliser ça kaka biso moko na niveau ya hôtel de ville. Nazosenga na bango, lobi ozwaki déception, mais maintenant il y a un combattant, un tshisekediste des fondamentaux de Etienne Tshisekedi na ba fonction, vous ne serez pas dessus. Nazoya lisusu koyebisa na population bayebaki la ville de Kinshasa ndenge eza wana, ba déchets oyo elongwaka eza nango kaka 25% nde balongolaka, 75% ya ba déchets etikalaka à cause ya oyo babengi manque ya ba engins, à cause mpe ya oyo babengi absence ya volonté politique, parce que na makambo tout c'est la volonté politique. Nous avons commencé à descendre, on n'a pas eu oyo babengi les frais d'installation, parce qu'on ne pouvait pas aussi donner les frais d'installation au moment où nanu tosalaki remise et reprise. Mais dans les soucis patriotiques, nous avons fait oyo babengi ba descente na Makala, na quartier des Bonhommes, et nous allons continuer dans d'autres communes. Na moment oyo tozoloba, nous lançons l'appel na bato nyonso oyo baza na domaine ya assainissement. Notre objectif eza. D'assainir la ville de Kinshasa, de lutter contre l'insalubrité, de créer des emplois indirects, directs en faveur des Kinois. Comment on peut créer les emplois à faveur des Kinois? Lelo biso tout tolulaka Lualaba po baza na mine. Mais biso pe ba foule na biso eza richesse. Eza richesse na ndenge nini? Soki to mettre en place oyo balobi ba usine ya transformation ya ba dechets ya solo ya kobuba te, soki totie yango tokosala ba pave ecologique na ba dechets plastiques, tokosala oyo babengi carburant na ba dechets plastiques, Tokosala oyo babengi ba fumier mpo na bilanga ya ba mama maraichères na ba dechets plastiques. Donc Kinshasa mpe ekoma na richesse na yango moko oyo ewuti na ebele ya ba fulu. Babenga yango economie circulaire. C'est pour cela nous allons créer des emplois mpo na ba Kinoises et des Kinois. Donc na moment oyo tozoloba, nous avons besoin ya ba moyens matériels. Nous avons aussi besoin ya oyo babengi ba moyens humains. Besoin ba moyens matériels eza ba engins. C'est pour cela que je vais demander à son excellence monsieur le président de la République Félix Tshisekedi et à son excellence monsieur le gouverneur de la ville Daniel Bumba qu'il y ait ce qu'on appelle exonération ya oyo babengi ba engins ya salubrité. S'il y a oyo babengi exonération ya ba engins ya salubrité, faire du Congo Allemagne ekozala réalisable. Pourquoi le président de la République avait dit on va faire du Congo Allemagne? Parce que l'Allemagne est le premier pays en matière d'assainissement. Nazo senga na ba Congolais nyonso, il y aura une forte campagne de sensibilisation sur la discipline. Okoki kobwaka oyo balobi ba dechets kilikili te. Après cette campagne de sensibilisation, nous allons peser de tout notre poids pour kobwaka déchets ekoma infraction. Nous allons peser de tout notre poids pour kobwaka déchets ekoma infraction. Na molangi ya mai osombaki 500, okoki komema yango mpe na ndako no ekomi 1 kilo, okoki koteka yango na ba boutique ya salubrite oyo tozo planifier à long terme kosala. Mais kobwaka yango après sensibilisation, après mateya oyo tokoteya, ekokoma penalite. Likolo ya molangi oyo babengi ya 500 francs, okoki kofuta pe amende ya 50 000. Et les gens vont applaudir. Nous allons faire ce que vous attendez. C'est-à-dire, nous allons assainir. Notre méthodologie ekozala oyo babengi ya zadio, c'est-à-dire l'assainissement ebanda osalama na butu, parce que soki esalami pendant le jour ekozala mpe élément ya bambouteillage. L'assainissement ebanda osalama na butu, na ntongo bakinois ze kinois bamoni ville propre. Nazo assurer bino que avec équipe oyo, trio ya Hugues Luwawa, Fils Mukoko na Eden Lumbu, Rien n'est impossible. Mais avec la participation ya ba Kinoises et Kinoises, ndenge bakomi da kobenga, n'hésitez pas à signaler. N'hésitez pas, je félicite vraiment baoyo ba signaler. Et je répète encore mon numéro, c'est plus 243 85 0 84 65. 085 084 65 55. C'est ça mon numéro. Nous nous prions un Dieu qui n'a jamais échoué. Merci. Oyo bapesi yo na carrière politique, naobenga yango pasa nord, mais eza pasa nord oyo etombola yo, pasa nord oyo mpe ekodisqualifie yo na carrière, parce que na mboka na biso, soki eza na département, eza pasi, eza problème ya assainissement. Question na ngai eza mwana mboka Timothée Lenoir, je crois que na baintervention na ye, d'après bainvestigation ne, alobi plus de cinquantaine millions oyo bautaki kopesa na gouverneur Daniel Bumba mpona assainissement ya ville ya Kinshasa. 51 millions de quoi? De millions de dollars mpona oyo bauti kopesa Daniel Bumba mpona assainissement. Mais naoki na exposé no, tu as parlé seulement na badéputés provinciaux. Naotuna, makanisi nini oza nango mpona babourgmestre na biso ya ville province ya Kinshasa? Parce que toyokaka ke babourgmestre chaque année bazwaka montant mo boye mpona assainissement, mais on a comme l'impression ke babourgmestre baza vraiment démissionnaire. Est ce que mbano ekozala te na hôtel de ville mpona babourgmestre na biso? Parce que tu peux travailler aujourd'hui, mais si tu n'as pas l'appui ya babourgmestre, eza elo mwa pasi. Tomonaka kaka batia baéchantillon, omona mwa deux pouces na kati ya commune, mais apparemment c'est comme si babourgmestre basalaka te. Toza na babourgmestre oyo toyebi na ville ya Kinshasa, moko to mibale oyo tomonaka nde basalaka salongo, mais les autres là basalaka te. Makanisi nini oza yango mpona babourgmestre? D'abord, merci pour la question. Je félicite déjà le bourgmestre de la commune de Kinshasa, bourgmestre ya commune de Kinshasa oyo abengai nga pour me féliciter. Mais aux autres bourgmestres, nous allons faire un travail ya koluka bango pour qu'on travaille ensemble. Mais tant que Tshisekediste, je vais travailler beaucoup plus avec la base, c'est-à-dire le chef du quartier. Donc, les bourgmestres seront là pour superviser oyo babengi la nouvelle politique ya Raskin en matière d'assainissement. En rapport avec ce que vous avez dit, je ne sais pas là où les messieurs que vous avez cités a eu des données. Mais je vous assure que le gouverneur Daniel Bumba va mettre les moyens. L'hasard dans la vie n'existe pas. Il est de mon parti politique, il sait pourquoi il m'a nommé. Quelque chose peut assurer les Kinois et Kinois et Zanini. Je suis le meilleur mobilisateur que l'UDPS n'a jamais eu, même dans le passé, même dans le temps actuel. Je suis le meilleur. Et l'assainissement, c'est la mobilisation. Et vous sentez, quand je vous cite, pas même un mois, les gens commencent à appeler jour et nuit. C'est que nous allons réussir avec oyo babengi la participation de la population kinoise et kinoise. C'est pour cela que nous allons continuer à multiplier des communications dans la plateforme nyonso. Puis nous allons faire oyo babengi une communication de proximité. C'est-à-dire, dans les jours où ezoya, sur boulevard Lumumba, des robots ya Sendwe jusqu'à l'aéroport, bato bazonga 2 mètres en arrière. Oteka na boulevard, otie biloko no vraiment na trottoir. So pine moko ya voiture moko boye eleka na contrôle technique te, elongwe ebeti yo na tolo, okufa. Nous allons prendre des mesures impopulaires. Les gens vont critiquer, mais après les gens vont applaudir. 6 Télévision. Mwana mboka Fils Mukoko, félicitations d'abord na nomination na yo en tant que DG ya Raskin. Tomoni organiser point de presse ya mokolo mwa lelo, toyebi te ozwi yango na initiative en tant que DGA ya Raskin ou bien ozwi yango na collaboration avec chef na yo oyo azali DG ya Raskin pour que organiser point de presse ya mokolo mwa lelo. Wana question ya libre liboso. Ya mibale, Fils Mukoko nommé DGA ya Raskin. Ba initiative nyonso ozozwa wana okosala yango lolenge kani? Okopropose na député provincial moko oyo akomema ba initiative na assemblée provinciale ou bien kozala ndenge nini? Parce que olobi yango kaka boye, tokosala basensibilisation, tokocréer bapolice ya écologie, tokosala boye, tokosala boye, plusieurs promesses. Osala yango, kosala yango ndenge nini? Mwa détail wana pour que epesa bacongolais bazwa baprécision. Merci. Nous sommes en harmonie na DGA Hugues Luwawa et on avait fait une descente na oyo babengi matanga ya agent moko ya Raskin. On était à trois toujours, nde nayebisi bino eza trio ya Hugues Luwawa, Fils Mukoko, Eden Lumbu. Nous sommes en harmonie. Il a été informé na oyo babengi communication. Ça, c'est le premier point. Makambo oyo nyonso nazoloba, on ne peut pas nommer quelqu'un sans qu'il puisse avoir une certaine vision. On doit avoir la vision d'abord. Hein? On doit avoir la vision pour rassurer aussi aux Kinois et Kinoises que makambo ekosalama. Nous, badéputés provinciaux baza ya biso te. Tokozalaka na besoin na bango soki mibeko esengi ke likambo oyo tolingi tosala esengaka ya bango, tozalaka na besoin na bango. Mais baproposition oyo, l'exécutant, c'est Daniel Bumba Lubaki. C'est lui qui m'a nommé. Il m'a pas nommé là-bas pour que je puisse échouer. Je vous ai dit qu'il va mettre les moyens par rapport, vous comprenez, par rapport na mosala apesi nga. Déjà baplace oyo nalobi neti école Lodja, Kitoko Complexe Limete, avenue Kigoma Mweka, croisement Itaga Mushi Huilerie, Camp Lufungula, Lingwala, Saut de Mouton Pascal, école Luka Kimbanseke, croisement Itaga Dodoma Barumbu, rivière Munguludiaka. Biloko wana population moto aopesa, mpo toa na satellite oyo ekodétecter baimmondices, toa na yango te. C'est déjà, vous voyez que 95% ya opinion, ils sont en train de soutenir le travail qu'on va faire. C'est 95%, mais les 5% oyo bazodouter, toyebisi bango ke soki baza bapatriote, soki olandai nga bien, soki vraiment baza bapatriote, bapesa bino, bapesa biso savoir faire na bango ya basavant wana baza nango, toboya yango te pour l'intérêt de la nation. Vision. Merci pour l'opportunité oyo DGA Fils Mukoko accordé ngai et puis ba civilité par rapport à la promotion na yo. Merci. On était d'accord de ça, on a vu que lutte ezalaki molai, enfin quand même élévation eye. Naza na préoccupation ebele, mais pour l'instant nazopesa préoccupation moko. Lelo Fils Mukoko DGA na Raskin mpona assainissement ya ville ya Kinshasa. Or ville ya Kinshasa, c'est aussi une province. Ville ya Kinshasa eza subdivisée na deux grandes parties. Toza na partie oyo tobengaka plus centre ville, toza mpe na partie oyo babengaka zone rurale. Et ville province yango ya Kinshasa aza mpe na 4 districts. Alors soki tolobi to observer consommation ya baimmondices na bazone rurale na centre ville, eza ndenge moko te. Alors par rapport ya programme ya DGA, secteur nini azo koplanifier koattaquer? Parce que je ne pense pas que akoattaquer les quatre districts ya province ville ya Kinshasa, akoattaquer mpe mbala moko na bazone rurale. Bazone rurale eza lokola bamaluku, bakoto eza bazamba. Consommation eza ndenge moko te ya ba immondices. Alors, par rapport ya programme ya DGA, cible oyo eza koprime eza secteur nini to milieu nini, district nini, zone rurale, centre ville to mpe nyonso à la fois? Merci. On va déterminer oyo babengi zone pilote, mais ekozala mingimingi centre ville, je crois bien district ya Lukunga. Tobanda mingi na district ya Lukunga. Pourquoi district ya Lukunga? Parce que na district ya Lukunga, il y a des industries là-bas. Je ne sais pas si vous bozoyokanga. Na district ya Lukunga, il y a des industries là-bas. Et à part ça, na district ya Lukunga, il y a ce qu'on appelle d'autres pays, des expatriés. Vous comprenez? Et deuxième lieu, tokosala par rapport na mission ya régie oyo babengi le devant de la parcelle, c'est-à-dire na baartère ya minene, banzela ya minene. Cela ne veut pas dire que tokotika kati ya ndako. C'est pour cela, vous avez entendu na lobi, nous allons travailler avec les bourgmestres kati ya ndako, avec les chefs du quartier kati ya ndako. C'est ça la réponse que je peux vous donner. Je vous remercie d'avoir répondu à cette invitation. La régie d'assainissement de Kinshasa vous remercie. Et j'ai dit, na ba Kinois et Kinois, avec Dieu, nous allons faire quelque chose. Moto na moto abongisa bisika azali. Merci.